Yaya, soki ntango olalaka oronflaka. Ndenge eloba nini? En tout cas, faut prier makasi. Elingi olakisa nini? Mpo elingi olakisake na deuxième monde kuna ozalaka groupe électrogène ya bandoki. Bon, zwa ya yo esika miso na biso elingi ebanda. Leka tokende. Bamiya nqonqonqonqonqo, bamiya nqonqo, bamiya kumaxosha, bamiya nqonqo. Fona pengwa nanu. Allez, tokei. Lelo anniversaire na yo. Que du bonheur. Keba na babêtises. Anniversaire toujours. Seigneur. Telema na nini yango nayoki awa? Oh, bandele eloko wana. Que du bonheur. Que du bonheur. Anniversaire toujours. Na français. Merci. Na anglais. En tout cas. Na lingala na oloba ndenge. Ata yo moko. Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. I'm continue. Ata obombi date anniversaire na yo, mon soeur, ata lelo obombi yango nde nongo osala so nde toyeba te. Jour ve mortuaire toyo Congo. Évidemment. Bomba date anniversaire na yango, osala yango so ndeni jour ave mortuaire toya baoloba ngo amwa 2006, amwa 2008, 10, 11, 13, 14, 15, 20. Voilà. Bon, toleki. Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. Évidemment. Alors. Totala nani aza congolais awa. Leka tokende. Ozala ye mwindu. Après okomi pembe. Après ozongi lisusu mwindu. Alors. Yaya, bajeu de lumière boye, likambo nini? Nini? Mpona te moko tikala kimia. Otyaka tshoko mpo na nini? Mwana Nzambe atiaka tshoko te. Leka tokende. Se kobulete bozoyemba kitoko na église nde Nzambe abosali baavortement na bino. Nini? Telema na nini yango nayoki awa? Se kobulete bozoyemba kitoko na église. Et après? Et après. Nde Nzambe abosali baavortement na bino. Mboka nini oyo? Oh, ndeko, oseka boye ndeni? Oh, oza na charisme. Nzambe ayebi yango bien. Non, c'est pas gentil quand même, hein? C'est pas gentil. Ah, vraiment, c'est pas gentil. Eza grave. Molimo esi etamoli ngai sikoyo lokola moko mosusu na. Tokei. Leka tokende. Yango bandeko basi, ntango wake mibali nyonso nyonso bamabe, bobosanake bapapa bino mpe bazala na kati. Bapapa bino wana bazala basi bamama. Yaya. Eza grave. Kolia pa bato mama na kopi. Nini? Mwana bango ayibi mosuni na nga, mais foseka kaka. Eza normal. Fotyaka mo sourire, mais mwana bango ayibi yo mama na morceau wana, choix te, foseka kaka. Hey, yaya. Ah, ayebi na mbela cuba yo. Nini? Mabongo akangi non, mais bouge pas ben. Oh, s'il te plaît, so bouge bo asilika. Mpo na nini? Likoya biloko alia abomanga. Ata yo moko. Eza grave. Molimo esi etamoli ngai sikoyo lokola moko mosusu na. Leka tokende. Zwa mai oyo. Me komela yango nanu te. Zala calme. Po oyebi mama mosusu tosala. Veye mpe mikolo ocheke te peti na ngai bino boya kosimba babo awa mpo boye kuna bobotola basheri na biso yo bokeba na bino a otala yo na beto mbato otala ngai. Jesus, Jesus. Seigneur. Vebe mikolo olingo ocheke te a. Aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Vemo. God have mercy. Mama ya. Peuple ya ndenge nini? Zoba kaka zoba. Zoba. Éternellement zoba. On va continuer, on va continuer. Leka tokende. Eke likolo. Ouais. Ekoyi mikolo oyo eke nayoka baposa moko ya bojoba. Yaya. Nde nini? E baposa moko kilikili. Ah. Nini? Oyi meme sikasko. Eke nazoyoka posa kodo. Hein? Nini? Kodo. Yo! Seigneur. Ndenge loba nini? Kodongola bato tu baleka awa. Ah. Mais toza na chance te. Oyebi lobi na butu nga naleki ya mwasi na nga eke nalingaki eke na si. Oh. Eh? Eke na si. Elingi olakisa nini? Eke nasilika na ye. Echec. Nabola ye. Mwana aza ndoki. Wana mpenza na kati. Alia bilia na ngati. Baza ba lezera tuti. Tokei, tokei na beta oto tokei. Reputation na biso heure moko mpe tokomba kobebisa wana bamakambo ya boye. Leka tokende. Désolé pour la vérité. Tokundi yo na veste. Oui, si. Mais mokolo okoma obimela bato tomoni yo na robe. Obimisaki yango wapi? To continuer. Leka tokende. Police na lingala. La police na lingala? Oui. Kanga bango tika biso ti. Mese tia mpanzi. Nyonso kaka bakombo na. Seigneur. Leka na TV. Te, leka na TV. Naboka ata mabanga. Ba bêtises eleki. Osumba ye yaya. Zoba batia mwamba na manteka. So moni mutu asisi kolia biscuit to chocolat. Oui, si. Ale biscuit pena tina nsuka pa biscuit esili. Et après? Et après? Amotanga sikoyo étiquette. Alors? Seka atondi te. Oh. Soso wa pembeni na ye wana bakisela ye biscuit. En tout cas, les Congolais. God have mercy upon us. Sikoyo oyokangela nani elongi? Nokanga elongi te, naoyoka nde nzala ti. Nde ozela nani yango apesa yo biloko ya kolia? Seigneur. Okoka moto akozala na motema ya malamu opesaka biloko ya kolia. Papa, soki vi na yo esimba te, mibaka ata okufa. Soki yo okufi nde président ya Rwanda akokoma président ya Congo. Yes. Ah. Nini? Hey, trop c'est trop. Bino bokanisaki ba problème na bino nde elekaka ya bato nyonso. Oh matata, problème no nini? Papa, yo oyebi te ke bafungoli classe ya deuxième monde. Hein? Hein? Nini? Papa, yo oyebi te ke bafungoli classe ya deuxième monde. Ah. Ligweme te. Ligweme. Ligweme te. Ligweme. Alors alphabet. Eloba les chouchous de la presse Boketshu wa Yambo, pardon pardon, makambo oyo ezo depasser biso. Kozala en couple na mwasi ya mokuse eza facile te. Ah. Pona nini? Po ata bomati na ye moto otie ye na katikati, bato bakokanisa kaka lokola ozo enlever mwana moko boye. Yaya. Or que mwasi na yo. Non, c'est pas gentil quand même, hein? C'est pas gentil. Ah, vraiment, c'est pas gentil. Leka tokende. Bandeko, naloti ndoto moko bizarre. Loba kasi ba telespectateurs baoyoka. Naloti naolanda ndoki mbangu. Oh! Naolanda pena ndoki. Seigneur. À la presque abeti libaku akwei. Et après? Et après? Pam nalamuki mbala moko. Sikoyo naoyeba te nga nde nasali cauchemar to ndoki nde moto asali cauchemar. Ah. Pardon bande bondimbolelanga. Toloba ngo na commentaire. Leka tokende. Mwa bota kizengi. Eh. Nga nde na bota. Ah, sali so abeta beaucoup. Nga na bota kizengi. Seigneur. Ngai so nga ba tata baninga ba papa mo basala AVC, papa baninga me nga na choka ko mingi na vie ata mpongo zo kobela AVC. Fobo, odayo otiki ngai lopangu na ngai. Tia. Eh, nga na ninga nakufa te natika lopangu ya tata na ngai. Eh! Eh, makambo nini tomona na mboka oyo? Yo nde okende otiki ngai lopango oyo. Seigneur. Po yo okuta ngai na lopango oyo. Olinga te ngai nakende natiko na lopango oyo. Eh, te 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 te. Nakufa kana. Oyebi seka lopango te. Nakufa kana lopango oyo. Ah. Na bona nga. Eh, na abala kufa. Na oya penza na po nga kufa nga nakufa na accident. Avant na accident, na jono lopango na kange obena boye. Odeka ye mpena na te ya lipeka. Nanga na kati. Yes. Ata yo moko. Yo ozala te oyo obima Uganda, odeplasaki. Seigneur, jusqu'à quand? Naye azo lipa na ngumbi yango kpakpa na te ya lipeka. Oh. Seigneur. Ntango nakufa ya bayanke ya prince bayela batelefone bazwi na lopango bake nango. Mais toza na chance te. Eza grave. Différence nini toza nango entre mwasi na mobali? Entre mwasi na mobali? Oui monsieur. Voilà. Différence ezaka moko hein. Keba na ba bêtises. Yeah, okoki oyebisa biso yango. Différence ezaka na ba puissance ya mikinza. Eh, makambo yango mboka ezobunga te. Wana mna na kati. Avant nasilisa. Ndenge toza boye soki ours akoti awa position na biso eza kaka mbangu. Evidemment. Tokozela te ours abanda kolia mutu po tokima te, tokomikimela dejà po toyebi bizaleli na ye. Voilà. Ata aza na nzala sikoyo te mais heure ekokoma au moment opportun abanda kododa. Matondo mingi. Ndumba ye sasa donc bamwa okima libanda oganga nini boye nini boye akutana sikoyo na camarade ne oyo.